na lobi nakopesa kaboko nina baoyo kaina pona ofinga ojolinga sika tokotala na elombe ngai jangenga na lobi nakopesa kaboko nina baoyo kaina pona ofinga tokotala secret de Kambwana ye tata eleve lobi boko mone yango na misu ndoto te kasi misu Melika malego na koloba yango soko na lobi ya mote mabe nanga kusala na nyongo na likambo nzambe te tole bisanga heureusement joie qui déviation batata na ba mama nzela na yo ezali nzela ya pasi kasi yango wana kaka kokomisa biso esika wana il faut to sala nzela le 17 juin 17 juin 1992 17 juin papa Jengenda vandeki alobi ezomisotokende Fouton le Moulin de 17 juin 1992. C'est jour où papa Jengenda soit tout dernière décision. Fouton le Moulin de parce qu'on a été à salir en posa, il y a un son qui s'est monté au moins de la peur. Bisson m'a dit, son papa, comment il y a un anda pour lui, et pour qui les sous-possés vont en anda côté. Allez, il faut t'occuper. Et ça va voir, tout va bien, ça va tout va bien dans le tête. Aïe. Kibangisoye! Na lobi na ngai de Kambute. Papa azali koloba mwe. Tango ye azali kotia elembo wana elobami teke oyo mwasi oyo mobali. Biso nyonso tofokami azali kotiaka biso elembo. Moko moko akoloba teke mibali bosala kuna napesa bino bilembo. Ebasi bosala kote napesa bino bilembo. Kongo te biso nyonso. Mobali na mwasi lokokomeza koleka mpona kopesa biso elembo. Na le 4 novembre ye mbuta eleve age kokondula de Kambwana ntina izalaki babengi ngai bato bakofi na masuwa nani mbuto likambo izalaki isika wana nzambe mpate alakisa bokasi na ye kamba tele Kambwana esala manga mpate baboma ngai soki bosala lisumu ekoma ezala mwasi ya libala ezala mobali ya libala ezala mondi surtout na kati ya liboma ozosala lisumu wana directement na tata nzambe makambo batei biso na tongo malamu nde solo tosalaka attention tolanda pamba te tokutunama na mikolo mizele kuya kasi batata na biso bazalaki kolinga te moto amene vi ya fainéant mobali mpo azala débrouillard mwasi mpo azala débrouillard Maman, awa nga naza kolongwa na ngome Kintuka nazali komata kuna na kamba naza kopesa yo mobeko oyo yango nde okosimba yango soki osimbi yango tokoyokana na yo me soki osaleli yango te tokoyokana te aucun jour mokolo moko te olandanga na kamba oya kosenga ngai mbongo pokuna nazali kokende kovanda elongo na tata mpona kobongisa mboka Yerusalemi na sika mpona koyamba bapaya bakouta bisika na bisika kuna kompani ezali te nazali kokenda kosala mombongo te nazali kokenda kovanda na tata mpona sala mosala oyo ya lingomba yo natiki yo awa na bahari akamati kongo apesi mama
akamati mbele apesi mama nalakisaki yo ndenge depuis mama mwilo biso tolakisi bino ndenge ya kosala mosala okataka bilanga olona maniok oteka maniok na yango nde okobokola bana na yango nde okotisa bana na klase aucun jour olanda ngai kuna na nkamba oya kosenga ngai mbongo mokolo kolanda ngai na nkamba mpona koya kosenga nga mbongo tokabwani oyoki wi na yoki akamati babuku bamikanda nyonso nde lelo papa amati kuna na nkamba a préparé le 2 et le 3 ayami tata ti baobeli kuna na nkamba oyebi reste ya l'histoire maman qui wa susula abundi na mobeko wana ce n'était pas facile mokolo moko ye papa tamake kuna abengi préfet des écoles des études alobi na ekolo na ye obenganaka bana na classe soko bafuti mbongo te papa non nalingi baexplication te osalaka bongo yo oyo papa nasalaka bwana soko olingi kobengana mwana liboso obengana bana na ngai soko bafuti te préfet mpe ekomi na ntango basalaka contrôle ya paiement abengi mais André Kalunga ofuti tena futi te bima libanda papa alete ayekolele epai na mama abi mama naza komata na nkamba nake kosenga papa mbongo mpona futa na klase mama asimbi alobi olingi koboma libala na ngai mobeko ezali awa tokoki kolanda tata na yo kuna na nkamba te tokena kosenga ye mbongo ale tokamata manyoko tokena koteka akena koteka manyoko akibongo ake kofuta klase histoire wana nyonso tofabrike yango te papa mbenza ye moko moto azalaki koyebisanga makambo wana na detail ntango biso tosalaki mobembo na ye na Brazzaville bino bozalaki na Brazzaville te ndinga nde mutu nayokaki histoire wana naza kopesa bino ozwi note ekoserviri yo mpona nini ezali éducation batata na biso bazalaki kolinga te moto amene vi ya fainéant mobali po azala débrouillard mwasi mpe azala débrouillard il faut azala responsable ndenge lelo tokosala nzinzani oui mais nzinzani tozali kosala mwasi il faut yebake ngai nazali responsable okotia loboko na sali tokoma mobali na mpe akotia loboko na sali tokoma bana mpe bakotia loboko na sali batata na biso batikalaki kolakisa biso bana na bango misato ti na bamama bayebisaki biso que il faut savoir se débrouiller parce que depuis 1921 lingomba moto akosalisa biso azali te biso moko esengeli tokoka kosala makasi po ete tobika lingomba na biso etonama bon tokotimola mpona ndenge mingi te wana nde likambo liboso toyeba yango ke administration ya lingomba ezalaki transféré na nkamba bengomba ekinzoka ya nkamba le 1er avril 1960 de mokolo mwa lelo ya mibale batata bamama mateli bateli biso na mokolo mwa lelo lobi soko ezala basalisi tokosala makambo ya développement na ntina na likambo oyo ya matalima yo me likambo lelo na koloba yango
soko na lobi ya mote mabe nanga kosala na nyongo na likambo nzambe te bolendisa ngai batangela biso na lingala facile ta mosusu mwa lingala wana eza makasi bato bazokomprendre te. Oui, 5 à 12, papa. Oui, c'est très bien, tranquillement. Na komba tata mwana pe molimo santo 5e verset. Banda tango yango Yahweh abenisaki makambo nyonso ya Potifar mpona Joseph, abenisaki biloko na ye nyonso ya ndako mpe ya bilanga. Yango wana mokonzi ya Joseph atiki biloko nyonso na maboko na ye. Azalaki kotala lisusu eloko moko te longola bobele biloko ya kolia. Joseph azalaki mwana mobali moko kitoko mpenza. Sima ya mwa mikolo mwasi ya mokonzi na ye abandi koluka ye pe alobi na ye yaka toyeba na nzoto. Kasi Joseph aboyi pe alobi banda nakoma awa mokonzi na ngai atalaka lisusu te makambo ya ndako oyo, atia ngai kapita ya biloko na ye nyonso. Nazali na bokonzi na kati na ndako oyo, lokola ye moko apesaki ngai eloko moko te longola apekisaki ngai eloko moko te longola bobele yo po ozali mwasi na ye. Ndenge nini nakoki kosala mabe mpe lisumu ya koyina miso ya Nzambe? Mwasi yango abandaki koluka Joseph tango nyonso, kasi Joseph azalaki kolinga ata moke te. Mokolo moko Joseph ayei kosala mosali mosusu moko te azalaki kuna. Mwasi ya Potifar asimbi ye na elamba mpe alobi na ye yaka toyeba na nzoto. Kasi Joseph amilongoli na maboko na ye, akimi pe abimi na libanda, elamba na ye etikali na maboko ya mwasi. Merci. Batata ba maman bandeko mingi tosalaka remarque soki bateli makambo ezali en profondeur. Bato mingi omoni ntinsani mokolo wana on dirait ekufi mpona nini esengelaki oloba makambo oyo ezali en profondeur te oyo bato bamabe oyo bango basalaka na kati na lingoma na biso mpe na mokili na biso. Nkuya ya tata Nzambe ezali kokita, ezali kolongolama mingi na baki na ntina na lisumu, surtout ekoma vraiment molimbisanga nazoderange bino te, surtout likambo wana. Azwaki naloba te ke naza spécial non, mais ngolu nakoteyama na tata mokonzi ya bolele moko personnellement. Papa azali koloba boye ntango ye azali kotia elembo wana elobami te ke oyo mwasi oyo mobali biso nyonso tofokami azali kotiaka biso elembo moko akoloba te ke mibali bozala kuna napesa bino bilembo ebasi bozala kote napesa bino bilembo bongo te biso nyonso mobali na mwasi loboko na eza koleka mpona kopesa biso elembo. Sikasika boye otali likambo Joseph aza koloba lisumu oyo olingi ete nasangana na yo, lisumu wana naza kosala mo directement na epai na tata Nzambe. Joseph akangaki motema alingaki te akweyisama na lisumu ya ekolo yango wana nde abatelaki eloko ya motuya oyo ezalaki na ye. Bilaka nyonso yaki kokokisama mpe ayaki kopekisa libota mobimba parce que ye moko azalaki responsable abatelaki mobeko wana. Mais biso batumbanisi surtout bajeune toza kokoka te orke soki tozosala lisumu ya ekolo ezala mwasi ya libala ezala mobali ya libala
ezala mondimi surtout na kati ya lingomba ozosala lisumu wana directement na tata nzambe mpe nguya makambo nyonso ezalaki na kati na yo elongolami otikali vi otikali eloko moko te batata bamama oyebisa ngai maintenant mokolo moko nake epai na papa mfomalongo nalobi ne papa ngai nasi nakokisi makambo nyonso to ya libala etikali kaka mariage meske nakokotia mwasi na kati na ndako nazalaki koinsiste tellement que biso mibale na papa avandi nga navandi nazalaki tellement koinsiste papa alobi na ngai mon fils je vais te dire une chose tata na ngai c'est-à-dire papa Simon Kimbangu na ngai tata alobaki na ngai boye esika nyonso nakoki kokutana na tata na ngai mpe ntango nyonso nazalaki na privilège wana kokutana donc entre tata na ngai nazalaki koyeba te ke tata na ngai aza na prison mpo ntango nyonso naza na mposa na ye nabengi ye aye tosololi te aye atenga na ke c'est comme si n'était jamais en prison nazalaki na privilège wana ezala wana mokili ezala na likolo ezala esika nyonso tu tokosolola tranquillement na tata na ngai mokolo moko tata alobi na ngai Joseph osepelaka mingi ntango yo obenaka ngai ale tozali kokutana toza kosolola ndenge toza kosolola boye nabi papa ezalaka na mesema bien mokolo yo kosala lisumu okobenga ngai nakoyoka me nakoya te eloko ekokabola ngai na yo lisumu. Alors papa a ajouté, comme j'aime beaucoup, il disait ça en français, comme j'aime beaucoup mon père, le point n'a qu'à même tata na ngai nakosala lisumu te oyo apekisaki ngai nakosala yango te mpo na nini mpo nazalaka ntango nyonso elongo na ye ngonga nyonso elongo na ye bisika nyonso elongo na ye. Tu as compris? Dis oui papa, j'ai compris. T'es là comme ça mon père, comme ça la mariage. Mais quand tu as biso, les balles à yaka tova, tout ça la mariage. Qui est le nom? Comme ça mon père. Même si tu n'as pas d'argent, comme ça mon père. Mais quand tu as biso, awa tozalia, musu ça na promesse. Azali na moninga na ye bakutanaka kuna basanganaka azomona mokaka lokola non. À partir d'aujourd'hui mettez fin à ça. Bozoyeba te peut-être na kati na yo ebena bato bakobisa mais soki osali eko tu perds tout. Aye a ajouté alobi mon fils tu vois na kati na liboma ndenge yomoni église ndenge biso tozali oui papa ezalaka na confiance mingi na bamama mpo bamama bazalaka na makasi ya kosala mosala mais ne commettez jamais l'adultère. Soko commettre l'adultère osala nyonso ekufi. ozala pasteur ozala sere ozala lobi etc. bataka bamama ezala motambolisi ya korale etc. lokola bakela kosimba esika ya Joseph bolebisa ngai mbongo nzambe otapesaka mais d'abord milimo na bato ebika ne commette pas l'adultère. soki ezalaka na mbeko oui wana tokoki kokela mosika me toza na mbeko te.
likambo wana elongoli nguya bato omoni moto aza komona na mai vide me mpona nini lelo toza dimanche nazali koinsiste na likambo wana mpe naza kosukisa na yango lelo ezali transfert likambo ezalaki na ngome kintuka eza kokende na gama mpo na libela ezonga lisusu te na ngome kintuka lelo toza le 1er avril pour fêter premier centenaire, deuxième centenaire, troisième centenaire, et après, batata ba maman, etikali na biso exode. Tozali kotikali moke, toza kokende mokili mwasika. Est-ce que nga mtu nalobi yango te? Tata mokonzi ya bole, papa si mokili makonzi ya ngai. Depuis centenaire, il y a papa qui sont le 12 octobre 2014, l'année message à papa, il y a le 12 octobre 2014, à Zoé de Sabiso, que tout bon gamin, à Elisa qui compte le terme, Jésus-Christ purifie-moi. Ton père, toi, ton père, Kamabé, pour te lire ton compte à Mokasika. Mokili mwasika kuna moto na mbindo moto na mabe eloko mabe ekokota kuna te wana bapapa bazalaki koloba na biso epapa mpe alobi na biso eloko mabe ekokota kuna te 2016 même discours 2018 allait kosala 51 jours awa na 2017 oyo asali 51 jours mpona koteya biso te asukisi na lisese ya baseka zolo mpo ayebi ke episode elingi kosalama tata mingi bakokota mingi mpe bamosusu bakokota te toza kokapele kaka makambo na ye nzambe toza koinvente te toza kobakisa te mpona kosilisa bato ndenge bazali komituna mpona nini bakristo mosusu baza na paki biso lelo paki ezali te ndenge bakretien mosusu te soko mpe tolingoli te ntango bokokendaka na bandako bozali kotala batelevizio boza kolanda ekomi lokola baprédication compare te paki ezali lelo te ndenge kaka bandeko na biso batia makambo na bango le 25 décembre ti lelo batia yango pake te soki otangi bible malamu na exode 12 otangi bible malamu te pake elaki mokolo mwa lelo te mokolo bana na israele baliaki pake ezalaki mokolo ya 15e suivant na calendrier oyo ya bahébreu 15e suivant ezali na calendrier ya biso ezali le 5 avril le 5 avril comparé na calendrier ya bahébreu le 15 suivant ezali nde le 5 avril baliaki pake mokolo wana baliaki pake babimaki le jour suivant dans ntango wana mpe il y avait équinoxe babimaki na butu ya 15 mpe 16 ezali ndenge biso tolobaka ke na batokomi na 1 heure na 2 heures na 3 heures du matin wana ekomi nini bokomi le 6 avril mercredi le 16 suivant c'était un mercredi le 6 avril nde mokolo bana na Israël babimaki na bombo. Donc biso bakimbaniste biso tozali kokende le 6 avril tozali kofêter la vraie Pâque biblique. Pâque elingi kolakisa lokola exode bato bazali kolongwa na esika ya bombo baza kokota na bosomi bato baza kolongwa na esika ya molili baza kokela na esika ya mwinda bato baza kolongwa na kati ya maleli baza kokela na esika ya esengo ezali transfert en saut
bango bakisaka badate na bango ndenge ezalaka bandeko na biso bamusulman okomona soki amoni sanza ebimi tozobala carême bango bakisaka badate na bango na bandenge na bango. Mais la Pâque elle est éternelle parce que la Pâque oyo nkolo Yesu ayaki kolia na bayekoli na ye tanga na Bible date wana bachangeaka yango te de génération en génération. Donc côté pour changer en côté les Camerounais pour ça makaka na mokolo wana nzambe alingaka makabo ne va changer. Donc biso to fêter pour l'anniversaire parce que tout ça là qui dans beau le 6 avril 1921 tata Kimbango a bimisa ki biso no ezali lokola bonsoni ya molimo a traverser biso to ça là qui baombo a précipice la kaya bonsoni tozalaki bato ya kolela bisoni na miso epamisani tozalaki na molili tokomi na mwinda ainsi de suite totraverse Pâque wana yango ezali libération mpona biso et c'est le 6 avril de génération en génération que ça soit en Israël que ça soit epai na biso donc otaboli na kotala kuna balina ofene non c'est pas wana ndeba calendrier na bango ndenge babongisa yango calendrier julien ce n'est pas le calendrier biblique biso nde le 6 avril tozokende na nkamba le 6 avril ce vrai Pâque ndenge tozali koloba le 25 mai c'est véritable Noël selon les saintes écritures bibliques. Ntilisani tozosala na mokolo wa lelo ezali ntilisani oyo biso tozali kokende ndenge tozali koloba Pâque banda tofete le 22 mars mbula oyo tofete centenaire ya papa Diangenda ezali coïncider exactement et c'est façon vraiment bizarre te nzambe na tata nzambe ndenge yango ezalaka na ebandeli na makambo nyonso le 22 mars papa azali koloba na nkamba na Lubumbashi kuna baza komona arc-en-ciel ezali alliance nzambe aye kotonga bondeko bwasika na biso mpona nini arc-en-ciel ekende komona na Lubumbashi esika ya papa akende kosala 30 ans bobu ya bato oyo esili sika bonazwi décision ya kokotisa bango na mokili mwasika ya esengo ya mpasi lisusu te. Lelo toza kokende tozasala ntinisani ya 6 avril bamama na tata nazali no tante mais soki ozali moto ya kososola lelo toza le 1er avril sala sacrifice oyo nyonso oyo ozali na yango pesango epai ya nzambe na yo sala sacrifice oyo nyonso oyo ozali na yango pesa yango na nzambe na yo tokotikala komona periode makambo ya boye lisusu te oyo koya na nsima ekozala nini bakobenga ngo histoire bakobana kokanisa makambo oyo malekaka ndenge bana Israel bakanisaka ndenge bango babimaka na Ejipito biso tozwi ngolu ya kovivre bevenema oyo tozwi ngolu wana lelo sala lokola le 1er avril papa Fumambanza aza koloba sepini na kozoba lisusu na ndako oyo te na kovanda awa lisusu te na kolala awa lisusu te tokabwani ngai na matei kuna likolo na ngomba na kobalaka na koya kotala bino soki moto akabeli nga na bolingo na ye mpona esika nga navali na ngomba na koya kopesa bino esoki mpe moto akabeli ngai te bino moko boyebi ndenge basalaka bilanga vous devez apprendre à vous dépouiller. Donc lelo na centenaire oyo tokoti na etape mosusu bamama batata kanga bisaka na yo tozali kokende
esika mosusu. Yesu inkunito mama kunzia Yesu kwena ova basinga wakaku unaisa mwenevu kunzia Yesu kwena amatesa selusiana kunzia Yesu kwena amatesa selusiana matatu bebe mokolobana na Israel babimaka na Egypte tosokotaki yango na Bible ebele na bato bazalaka bana na Israel te komami na kati ya Bible babimaki elongo na bango nde bazalaki bagrand déranger banyokolaki Moïse mingi na ntina na bilaka ya nzela ekomama na Bible. Lelo moto balobi azali vraiment vrai humaniste, surtout ndenge biso toyekola Delvaux oyo balobi azali vrai humaniste, aza dérangeur te mais vrai humaniste. Soko tobengi nzemsanya mosala lelo akobebisa mbongo apesa mabombe ya bino likambo oyo te. Nkolo Yesu alobaki maebino boza koyoka na kuku bosakola yango likolo na bandako. Mokili mobimba bakamati décision ya makasi balobi papa Simon Kimbangu Tiangani akofongola budget te. Nous allons tout faire pour que misala ya budget mokili wana eza la poussière totale sikayo parce que soko ya fungole mise wana alingi atungisa moto mwindo na paradis esika ya kutaki na ntango wana oyo mfumambanza alobaki oyo ezalaki na gauche peke wapi oyo ezalaki na droite peke wapi. Alors grand jamais yo ozali kolia yo ozali komela babongisi makambo ya ndenge mosusu. Elebe mine bomonaka ngai vraiment lopa moto nazoderange bino pourtant oderange monaka le 17 juin 17 juin 1992 17 juin papa Diangenda vanité à l'omi il faut que soit kende il faut que le monde soit kende 17 juin 1992 c'est jour là papa Diangenda soit qui dernière décision il faut que le monde soit kende parce que on a intérêt à savoir non pour ça il y a consommé sa moto mwendo na boru biso na biso ko ba tomo ya monanda ko bibili banda e kukili susu ko tomo na ndako te allez il faut que kende le 18 akamati de décision naye akekala Genève. Telle décision naye akamati akekala Genève akekolongola tutu papa kolopra longole tutu papa mfumabandi abalidi tosengi bolemi sima na kosenga bolemi sesile yempe alongoli tutu mpona nini tosonga lisusu na bombo te bonsomi na biso sepeli mondele akotongisa biso lisusu na bombo te toki komona bituma wana maloba ya papa Diangenda le 17 juin 1992 na résidence chez Mondatoa. Awa ye moko tata atikali atali kobonga mpona nini misi fresila mpona nini ikutotonga esika biso touti bongo epo kozala te soki yo ozali na mbongo no maintenant olobela no clairement ozali na $100 na $50 na mbongo na olobi atikalikama papa mawana ngai nazali na makambo na nga kosala mbongo c'est-à-dire ozali lokola Datan ntango Moïse azali kobimisa bango bakele na mokili mwa sika makanisi na Datan alobi tokamata Moïse topese na Farao totonga na biso na bowu totonga na biso na bowu seke yo ozali na mposa tozonga na bowu na bafama tozonga na bowu mais soki osalisaki
fils. Papa c'est comme le camarade au PC. Papa est béni à nous. Et puis à nous. Et nous sommes à nous. Tout ce qui est à nous. La télé est côté. Papa, comment on a qu'il y a comprendre. Tout le ressources n'a pas. Mais ce qu'on y a de l'eau est comme l'eau est comme. Il y a un peu de temps à l'eau bien. Ce qui est au côté des mains. Ce qui est au côté des mains, c'est-à-dire tout le monde a de l'eau. Vous avez $10, $5 au Léquana, pour il faut vivre, $5, il y a pas coupé ça. Boutou n'a moins de kamati à la décision. Comme on demande les choses dans le monde, attends mon délai à Sali, nous sommes des pharaons, à Sali, qui n'a pas d'Israël. Bango Bakotika, ils sont pas aucun. Mais quand c'est sûr que nous sommes l'économie dans le pays, nous sommes en marquant, papa, ça veut qu'on va prendre, on va aucun matériel, ça va nous donner. Tango Nzambe akusala likambo na yo nyoko ke na matabishi kasi bana na Nzambe bakotika na jamais kozoba na bongo na nkombo na tata mwana moyo mosango amen. Na kanisi batata ba mama tolandi malelisi eza na slogan bisolobaka mate ngoma molali misala ngoma muke mbongo epele ngoma na biso eza na ebele kaka ndenge papa alobi soki $100 otie 200 50 20 000 francs totie makambo mpe esili wana nde tokoti na defile na bamakambo mosusu vraiment tikete totonda yango biso bamosusu oyo toyebaka te ke papa mambanda azwaki décision le 1er avril 1960 mpona kokende kosala mosala na ye tikete totonda yango okombo misato ya bule okombo ya tata ya mwana mole mosantu